Donc, à s'identifier, appelle Moïse précision. Or, tant qu'on a dit côté Bana Israël, Bana ya Israël, Baoutaki n'enseignement égyptien. Vous savez ce que tant qu'on a dit bonzambe pas égyptien, égyptien yebisaki bango biso nyonso tozali kaka nzambe moko. Donc, bino ba israélite, bo sengeli ko sambela nzambe oyo biso ba égyptien tozo sambela parce que tozali na bino nzambe moko. Donc bakosaka bango. Voilà. Oyo biso tozali ko sambela ye wana le père créateur. Alors bana Israël tant ba ndimeli ba égyptien, ba komi ba esclave ya ba égyptien. Parce que nzambe oyo bango ba yeko ndimeli pa ba égyptien, azo favoriser ba égyptien à défavoriser ba israélite. Yango esalaki ke ba israélite ba komi main d'œuvre, ba ouvrier, koni, ba cheval, ba âne, ba ntaba ya l'Égyptien. Alors, croyance wana, foi wana, yango ba kendeki nango ti ndenge baza ko traverser désert pour ba kena terre promise, ba yebeka ke nzambe ya Égypte ye wana le vrai Dieu. Alors il fallait Moïse a expliqué bango réalité ya mokili. Yango sikoyo n'enseignement zo pesa bango nde a clarifier bango selon nzambe wana nenga yebisela ki alobi. Oui. Pourquoi ngana kozala kaka nzambe ya Abraham ya Isaac pe ya Jacob, nazali nzambe ya Ismaël te, nazali nzambe ya Esau te, pamba te tango nzambe ebandeli ya manso akelaki mokili. Tango azokesenisa baloposo ya bato, tango akaboli mabele biteni bato na bato apesaka bango mokambi na bango. Omoni? Po pesa bango mokambi wana kouta wapi? Akouta epa ye nzambe wana azali. Yango wana ba être céleste wana ba collaborateur ya ye nzambe wana oyo au départ engendra ki bango, sima na yango akomisi bango ba collaborateur. Lokola mwana okobota ye, okobokola ye na mwana na ye, soki akoli automatiquement akomi collaborateur na yo. Bokosala na ye misala. Soki ojifleki na âge ya 5 ans, na 25 ans, na 30 ans, na 40 ans, na 50 ans, ojifle lisusu te. Okomi ko négocier na ye, okomi ko solola na ye, bien ko tikali tata na ye. Alors, il fallait éclairer le peuple d'Israël pour comprendre. Et si je comprendre bongo, nde akoya koyebisa bango ke yango wana nzambe na biso. Donc, nzambe na bango bana Israël, nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob, apesi bango mobeko. Suite ya kososola bongo ke bato na bato bazali na nzambe na bango oyo alobelaka bango auprès, donc pembeni ya père créateur. Alors ezali interdiction formelle, okoki kosambela nzambe mosusu te en dehors ya nzambe oyo azali ya bino. Yango wana apesi précision lisusu nesika wana bino bana ya Israël o bozalaki na bowumbu na Egypte, bokoki kosambela mosusu nzambe mosusu te soki kaka oyo abimisaki bino na bowumbu te na Egypte. Donc botika kosambela nzambe ya Égyptien. Alors na tour na bango Égyptien siko so bango basambela bango ba bani bosambela te nzambe oyo alongolaki biso bana Israël na maboko po sikoyo biso koni na biso ekende bantaba na biso bakei kuya ye ko libérer bango. Donc bokoki kosambela nzambe wana te, bosambela nzambe oyo apesaki biso ba Égyptien gloire. Eza lokola lelo soki bososoli malamu neteni wana nzambe oyo bino boke kolanda wana, ange ya nzambe wana, esprit collaborateur ya père créateur oyo bakonfiaki ye libota ya Abraham, Isaac pe ya Jacob na descendance na ye wana oyo tango bino bokendeki kosambela ye nde bongo bokomaki besclave ya mindele, bokomaki biloko
ya mindele. Nde bongo botika kosambela nzambe wana po bino bozala libre, bozonga bansomi na kati na mabele na bino. Naye nzambe wana bozobenga kombo na ye nani? Ayokaka malamu soki olobi azali nzambe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob. Ya Pharaon te. Ya Pharaon te. Ya Esau te. Ya Ismaël pe te. Pona nini identité ne ezali wana? Pamba te. Aza na kombo te. Aza na kombo te. Tangu alobi azali oyo ye azali. YHWH. Eza ba consonne, ezanga voyelle. Sikoyo bino bozwi voyelle boti na ndenge na bino. Ba mususu balobi elingi koloba Yehowa. Ba mususu balobi te ezali Jehova. Ba mususu balobi te ezali Yahweh. Ba mususu balobi te ezali Yahvé. Siko kombo na ye nani? Omoni nzoka ye na YHWH alobaki kaka azali oyo azali parce que soki alobi na Moïse kombo na ye, Moïse azalaki mutu ya foi égyptienne, donc ako comprendre kombo wana te po ayokango nanu te, et jusque là a révélé ye kombo yango te. C'est identique na Allah. Allah aza na kombo te. Omoni musulman moko abenga ngai apesa ngai explication ya kombo ya Allah. Oui, bobenga bo expliquer kombo ya Allah parce que kombo ya Allah est abréviation. Oui, abréviation nini fo? Parce que tangu bobelelaka Allah kombo na ezali Alim. Oui, eza babakisi ba kombo mibale e na suka nango bozana 99 no ya ye nzambe wana kaka. Po bobelelaka bino quelque part. Mais na ye kaka po bolimbola bokobana na ala wana na ba kombo susu kei plus bayebi yango te. Na lobi bien nazo ba na media bayebi yango te. Tokoki tozwa Coran totie wana. To bandi kotanga na lobi kaka ye moko Coran limboleli bino ke kombo wana ti prophète akendeki atikalaki kolimbola yango te. Ndenge wana pe Moïse ti akendeki atikalaki kolimbola kombo te ya YHWH. Po soki alimbolaki yango mbele bobengaka kombo yango correctement. Mais lokola balimbolaki yango te etikala kaka bongo. Ba mususu baloba Yahvé, ba mususu baloba Yahweh, ba mususu baloba nani toyebi te. Hala nini yango bakoloba? Papa na ngai yango wana bomoni te. Bozokende kokumisa oyo boyebi te nde liwa pe pasi. Donc ndimbola na mokanda opesi nde elekelaki bongo. Yango wana lelo soko yebisi mundele. Sambela mpungu tulendo akoyebiso pas question. Bon sambela ete. So do ndenge zawana soko yebisi mundele keno nzakomba nde Yahweh wana akondimango te. Akondimango te. Soki eza bongo mbele bakoma ye na Bible bongo. Ah oui, soki eza nzakomba mbombi wana nzapa Kongo soki ye wangilonga soki ye wana kaka Yahweh mbela koko Bible ya Kingwandi batia nzapa Bible ya Lingala nzakomba voilà. Bible ya Kikongo nzambi ya mpungu tulendo, Bible ya Kiswahili Mungu wa mapendo, ya Chiluba maweja nangila nzoka batiate batiaka Yahweh. Bane ko balandi yemi papa nkusu kya muzala pana na ngola liye bomo kitani mwafumu kibangu songi anzila zole sabino bozali ya kosepela libosoli ya mikro ya moteti ndika lobola lo ilondo mfumu tozongeli bino mukakatano lelo tozali na kati ya Biblia esantu buku euta likolo ekitana se ndenge bayebisi biso na école primaire biso totekala koyeba ndenge wana mfumu bona na yambaka ndanga koya empateri moko pezaka kuna bakomela kama koyi balobi ekweyaki nzoka contre le livre le plus controversé du monde. Mfumu awa totangi na Matthieu chapitre 1 verset 16 bande ko balandi boyoka. Matthieu chapitre 1 verset 16
balobi Yesu papa na ba reconnaître quelque part parce que papa si généalogie ya Yesu papa si était papa na ye kombo na ye Joseph na généalogie na kati ya mikanda alors que quelque part ba kenda ki koyebisa biso était